Suivez-nous sur YouTube et tapez la Solo Kimbong TV. Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde tozala na limemia moko na moko te ya telefone na yo po ete déranger te sika tozongi po ete tosilisa bambote faki Tomi bongisa. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tuena kintuadi ye bampangizeto bana bamasemeto. Tulombele kwa mpangizeto lwa tutela mana. Beto mpangizeno mudibundu tolovana kiambote. Faki.
Pika twakubike no moko twavana mpangi zetu kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela mpangi zetu lulendele kono vwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela twena kintwadi ye minlwengi sime tata mwanda vilela bawu bakalanga lukufi kimfini ye tata mwanda velela tulombele kwa minlwengi sime tata mwanda velela lo tutela mana beto bana beno talofana kyambote faki Pika twakubike no moko twavana lwengi sime tata mwanda velela kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
kutofwanda. Sedieto tata mfuma mbanza, beto bana bakutukulombela bakafulu watu sikidikisa. Tusamba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo, yozola kwa tatanzambi wasi, yontwati yongata mwanda wavelela, bika kwa masikilanga muna yeto tuka kwa yelemvu, se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana petata mulimo santo. Lelo tozani na date ya le 16 avril. Oyo tozali ko kanisa. Elonga ya mama mfumu longo, mama dengenda kuntima, mama bibi, mama vete. Elonga bisonyons to katina katina nda kwa nzambe ko kanisa mukolo na lelo tolobi yango malamu elonga tina mususu te na mikolelo ki toloba ki ete tata nzambe akotalaka ebandeli te kasi nde akotalaka nde suka. Soki totali na matei ya batata na papa mfuma longo, papa dengenda kuntima. Liloba na ye ete mwasi ya papa kulutu ye mutaponaki. Mwasi ya papa mfuma mbanza ye pe mutaponaki malgré bamiponelaka ye avant. E mwasi ya ye moko mutaponaki ye. Ezalaki na ntina pamba te mama mwilu abandaki kote ya bapapa tango nyonso. Attention na ba mama oyo bokobala. Parce que ye mama mwilu aza koyebisa ye boyi, baya koyebisa bango boyi, bango nyonso misato. Likambo oyo ye atalaka na mukanda na tata nzambe wana mama mwilu ete basi ya banganga nzambe bakolonga kate. Basi to ba mama oyo babalami na banganga nzambe bakolonga kate. Esika wana likambo wana ye mama mwilu abandaki kobanga makasi
na bamama oyo baboti biso esengeli bango mpe balonga. nayebi te ezali surprise papa Kabemba, papa Elebe, papa Sylvain soki boza wana soki bokoki komata awa koyeba liloba mama Mwila alobaki ete attention basi ya banganga ya Nzambe oyo basala nkala balongaki te. oyo lelo emonani ete mama Bibi, mama Mvete alongi yango eye komonana te mokolo na lelo le 16 Avril malekaka na 1998 ntango mama atikaka biso. solo na ntango wana ndenge tomoni ete ezalaki ntango ya le 6 Avril, la fete ya le 6 Avril. kasi likambo nini emonanaki mama amikokaki te. yango papa Mfuma Mbanza, papa de alungana atali amoni mama te, amoni likambo ezali pamba te bamama bakozangaka te na bafete ya boye. me soki esalemi boye elakisi ete mama aza na mpasi. oyo tozalaka na ntango wana après communion papa Mfuma Mbanza, papa de alungana alobi ete esengeli tokende Kinshasa parce que mama Mfuma Longo namoni ye te. soki nabosani te ezalaki na date ya le 14 Avril 1998 wana papa alobi po akende Kinshasa akende kotala mama po amoni ye te. kokenda tokendaki le 15 le 16 wana papa Mfuma Mbanza, papa de alungana ake kotala mama Bibi esika ye azalaki na hôpital. papa Mfuma Mbanza asalaka libondeli asalaka te kanisa mama Bibi ata na likambo moko ya malamu oyo asaleli na kati na Lingomba obongisila ye esika ya malamu wana mama Bibi nana atiki biso te. oyo biso tozalaki na bandeko tomoni libondeli ya papa Mfuma Mbanza eza na likambo. ntango papa Mfuma Mbanza abimi kala mingi te nde mama Bibi ayaki kotika biso elonga basi ya banganga Nzambe, basi ya basali na Nzambe bakolongaka te. oui papa Elebe na papa Sylvain. na nkombo na tata mwana tata Molimo Santo. Merci nkolo mpo na maloba ya solo nganga Nzambe d'abord ou bien ntoma na Nzambe azali moto oyo amipesi mobimba epai na tata mosala na tata Nzambe vie na ye ezalaka vie ya sacrifice, vie ya sacrifice. Et mpo na kozala basi ya bantoma to basi ya banganga Nzambe balongaka mingi te mpo na nini kosupporte vie ya sacrifice ekokanaka mingi na bango te. Je prends un exemple papa, je prends 2-3 exemples seulement. Soki tokamati mwasi ya Lot, mwasi ya Lot bazalaki kobokola bibwele ezala ya Abraham ezala ya Lot bazalaki de sobe makelele. Très souvent
Tango Abraham alobi na Lot, alobi pona, makelele leki mingi, yo soki koke na droite, nga na koke na gauche. Pona esika yo koke. Lot a consultaki mwasi na ye. Ndoko Abraham alobi, nga na pona, soki tokokene pa iboyo pa iboyo. Moto apesaki suggestion ya kokene na Sodome et Gomorre, c'était l'épouse d'Abraham, pardon, de Lot. Alobi na mobali na alobi, omoni biso faut tokene kuna na Sodome et Gomorre, po kuna ezali ville ezali kitoko. Potango biso tokene tala toboti bana basi mibale baza kitoko, bana na kobala monka ba bovi oyo. Bovio bakobala bana na biso non malamu tokene kuna na ville tango tokozala kuna na ville bana na biso bakobala mibali oyo ya malonga bazali na ville et puis biloko na biso ekotekama malamu tokozala na bozwi. Voilà suggestion ya mwasi. Il y a pesi réponse na Abraham alobi nga na kokene kuna côté ya Sodome et Gomorre kokena ye Abraham tanga yo kena kuna na ville na kota Sodome et Gomorre abi oui pona nini kuna tokoteka biloko tokozala na bozwi etc. Tout ça toujours bozwi via sacrifice bingi bakokaka na yango te. Eh bien tango akei kuna tala ndenge yaki kosokela bango. Et la femme de Lot, on sait akotaki te pona nini abongwanaki mongwa atalaki makambo ya kitoko bimengo na ye oyo ezalaki kuna na ville. C'est comme ça que tout le monde connaît la suite de la femme de Lot. Cet exemple. Deuxième exemple, tokoko kamata mpe exemple pe ya oyo mokili ya kala ekufaka na ebale me mabe ezongaka ndenge nini à partir ya mwasi ya Kam pour Noé le grand patriarche Noé abimaki ye mwasi na ye mpe bana ya basi na bango me na kati na bana na basi na bango mwasi ya Kam abimaki na makambo oyo bango bazalaka kuna ya bonkoko na bango, notamment le serpent. Tango bango babimi, et la suite on sait comment makambo ezalaka ya mabe e yaki kozonga lisusu na mokili mwasika tokokenda na histoire molai te. Et tokokamata pe exemple lisusu tala même mama Rachel. Mama Rachel akundamaki kuna te esika moko na ba patriarche parce que kuna ezalaki kaka Abraham na Sarah et Isaac na Rebecca et puis Jacob na Léa, mais pas Rachel parce que Rachel tango ye azali kobima na ndako ya tata na ye amemaki pe bikeko ya tata na ye laba na tango ya ye kolanda aye kolanda Jacob yo kamati biloko na ngai yo kamati biloko na ngai atenga na kamati biloko na ngai na yo te sala enquête soko moni moto ya zwi biloko na yo akufa. Or que Rachel a vandelaki bikeko wana ya Laban. Mais ce n'était pas ce qu'il fallait. Mais c'était pourtant la femme du grand patriarche. Voilà. C'était ça. Et puis finalement, tango yake na kokufa. Bon, Nzambe azalaka toujours juste. Elle n'a pas été enterrée. Na grotte, il y a Makpela. Akuna makana nzela en dehors ya banani wana mosusu. Bref, soko to énumérer exemple ezali ebele oyo ya ba mama miki ya wana mama Mwilu azalaki toujours et papa Kembango azalaki très sévère na ye moko na mama Mwilu et na papa bango misato. Toko kokamata témoignage moko positif. Mama Bibi alongaki, oui, alongi lelo toza ko célébrer longa na ye ba raison ezali ebele, mais j'évoque raison moko
oya monene. Pourquoi? Parce que ntango papa diangenda alingi ko déposer lettre ya démission na ye pona ko Kamalingo oyo a consulté ki mama bibi. Abi mama mokanda yango oyo ya démission. Ngai fona silisa mosala na ke na kotika na l'État pour na kamata mosala ya tata. Est-ce que n'a pas signé? Maman Bible a dit, oh papa, signé. Et là, qui mokana wane umelaki. Abi signé, sala mosala papa. Maintenant, papa Mfumalongo a bani pour expliquer dans Maman Bible. Parce que papa Mfumalongo était le fonctionnaire le mieux payé de la colonisation belge. De la colonie belge. C'était le fonctionnaire le mieux payé. À ça, qui na situation, moko ya kitoko. Et puis, à l'obé, maman, au moins, la situation, besoin, les photos, et qu'on a les sous-souter. Les ngomba, tout ça, qu'on banangwa à zéro. Donc, on a la babola. Yo, les vie, wana, to banana zéro, tout ça, la babola. Abi, papa, ngai na ko banako teka. Mikate na ngai kwanga na ngai na ko bokola yo na yango. Mais sala mosala ya tata. Contrairement aux femmes sincères. Donc, alanda ki kaka lokolo ya maman mouyo. Maman, tala, la bisigné. Yo kokoka, ngada kokoka signé, tika musala l'État, tika musala wana nyonso tu, bana musala tata na yo. Et c'est comme ça que, le matin d'ailleurs, avant papa a signé mukana, ke na kotika ngona bureau kuna, a ke na kopesa, atali maman, hein, na signé na ke na bisigné. Papa pe a signé. Abina ke na bikena kotika. C'est comme cela que papa est allé déposer ça auprès des Bromances. Tango mondele a moni papa yena mukanda a fungoli yango atali mondele a banya lenga bi monsieur Joseph c'est quoi bi non je démissionne. C'est pas possible, qu'est-ce que tu vas devenir? Mondele a dit non je ne prends pas. Réfléchissez. Mondele papa l'a dit j'ai déjà réfléchi c'est tout. Donc quitus condiment il y a maman mvete yangwane pesa ki papa courage effectivement maman mvete abada toujours koteka mikate babiloko na ye tout ça azali ko sala na yango ba maman na biso ba vivre ndenge wana et kamata oyo pe ya maman bibi bango nyonso to papa ndenge nkolo yo lobi baponama ki kaka na ndenge wana nakamata pe maman ki wa susula ce n'est pas par hasard ba côté na kilongo lebisanga papa mokolo papa mfuma mbanza azali kolongwa kuna na ngombe kintsuka mpete ayawa asolola ki na mama ki wa susula c'est bien bisoto loba yango ke papa bango moko baloba asololo na pa mama ki wa susula bi mama ngana za komata na Nkamba administration nyonso kuna naza kovanda pona ke na koyamba na kovanda ngana tata na ngai naza kokena koteka te kosomba te tala Kongo tala mbeli nyonso tu yo kotikala na mosala okotikala na bana mokolo moko te namona yo olaninga na Nkamba pona koya kosenga nga mbongo mokolo koya kosenga nga mbongo kuna libala ekufi nakei koteka te nakei kosomba te soko nazwi nakoya kopesa yo soko nazwi te elanga mosala yo moko sala et na mosala wana okobokola pe bana okokotisa bango pe classe tala épreuve et mama ki wasusula pe to comme mama bibi bango nyonso to bakanganaki na mobeko wana babudaki na mobeko wana te kilo na suka elonga nde yango wana kokangana na mobeko kosimba ministère mosala ya mobale te kilo na suka en dépit des sacrifices kofingama kochulama kokelela makamu nyonso te kilo na suka et maman qui va susula yaki kosi asengaki papa mfuma mbanza mbongo aucun jour mais biso batata surtout ba maman ya banganga nzambe lelo soko mobala alingi kobima oka obimi mobala lelo nga na bimi
mobali alinga bima lisusu alinga akomi kutu na porte obimi solo okei solo mpona nini apesi eloko moko te pasi kaka ya ndenge wana nkolo na suka papa mfuma mbanza ne s'est limité même pas là aketi na école lemisa ngai papa de dire ça aketi kuna na école directeur hein nayokaka yo bekanaka bana na classe mpona minerval bafoti nanu te oyi papa tala kaka ti alobi bon kobanga te directeur soki olingi kobengana bana na école oyo bafoti minerval te bana nano na bana na ngai moko papa yebi banda na bana na ngai moko bengana ye soko afoti te me kuna atiki mama kaka na kongo na mosala aza kobuna mama abudi na mosala mpona kobokola bapapa batanga classe ndenge boza komona mama supporte famille bamama basupporte famille ezala mama bibi ezala pe mama ki wasosola bamama basupporte famille na pasi na kokelela jusqu'à la fin yango wana ye mpe ayaki kovanda awa ti akoti mozole ndenge mpe mama bibi ti ake kokota mozole donc papa na mokuse tokoki koloba wana vie ya sacrifice bamama bapartage sacrifice ya bapapa tikilo na suka mama mwilo a participer na sacrifice kilo na suka te kino mokolo malelo tozolobaka la mer toza kosukisa mpe na suka bino moko ezala mama mfuma longo na mokolo malelo kaka sacrifice bilanga ezala mpe molongani na yo kaka na bilanga mkabe nyonso to baza koyeba te mama moto azali kosala yango kaka na bilanga kaka na sacrifice wana nyonso to baza koaccompagner mpe kosoutenir ministère na bino donc lelo exemple monene mpona biso nyonso na kombo na tata mwana tata molio mosantu. Merci papa. Papa Sylvain. Merci papa pona maloba par rapport na maloba ya mama mwilu ete basi ya bantoma to basi ya basali ya nzambe bakotaka na likolo te to na lola te ezali po ete ezali mosala ya pasi ya lokumu penza te me ya sacrifice bazali généralement ba vulnérable et ba mama ebele ba supportaka pasi te balingaka luxe yango monique ebele bakweya ndenge revere leba tangi apesi exemple ebele mais soki to remonter même na origine ya mokili mama Eve akwesa mokili nzoka nde tata Adam azalaki 40 ans ndenge papa mfuma longo alobaki na biso Satan mpe aza komeka ye me akwesamaki te tango nzambe aye kopesa ye mwasi Eve nyoka ye kokosa ye na nzela ya mwasi mobali akwei mokili ekwei donc bamama ebele basupportaka pasi te balingaka luxe parfois mpe bapesaka baconseil ya mabe epai ya mibali na bango bazoko désorienter ministère ya mibali na bango soki mobali azali na molimo ya bino te ya nzambe te alandi mpe pasi ekoti olia bikisa milimo ya bato ebele aza na mission na yango milimo nyonso wana ebungi mpo na conseil ya mabe ya mama bafandi na jardin d'Eden malamu bazali kolia malamu mais Satan ye kokweyisa bango nzamba alingi te bokoka na lokola ye donc bon bango balinga kaka likolo bakokana na nzambe ayokeli Satan na nzela ya nyoka akwesi mobali pona bolingwa mobali pa ya mwasi mokili ekomi na mpasi wana mosala mama Eva sala ebele yango revere leba tangi soki toke meme na histoire ya Job bazalaki pe malamu metango pase ye Satan ke ko réclamer pa ya nzambe soki Job azotosa yo po ete yo pesa ye bomengo pesa ye bano pesa makambo nyonso pesa nga nzela na nakene komeka ye soki akochola yo te akotuka yo te alobi na tindi yo meka ye mekosimba molimo na ye te kino bana nyonso bakufaki bomengo nyonso esilaki esuki wana te na maladi ya mpese to ya mbala ezwi ye
pona ba yude zalaki soki moto abeli malade ya mbala elingi koloba sumuki yango nzambe apesi etumbu nzoka nde Job asumukaki na ye te e mwasi lokola alinga kosupporte bapasi wana te azosenga kutu na mobali ne Job tuka nzambe asilika aboma ta yo Job atuni ye pona nini ozali zoba boye insensé elema tango nzambe apesaka biso to apesaki biso bana bomengo yo ozalaki kosepela me awa tokomi na mpasi nde totuka nzambe to tochola nzambe Job alandaki conseil ya mwasi na ye te ayikaki mpiko kino na suka alongaki yango nde nzambe azongiselaki bomengo koleka na bano azalaki na bango pona nini po azalaki na molimo ya nzambe soki alandaka to atosaka conseil ya mwasi na ye mbele mpasi elingi ekweyela bango donc Job akoma mpe parmi basymbole ya résistance to ya kondima ya persévérance na tango ya pasi donc bahistoire eza ebele baexemple eza ebele papa mais soki toye na mama mwilu soki mama mwilu alobaki bongo po ayebaki deja basi ya bantoma ya liboso to ya banganga nzambe ebele bakweya mpe bakweyisa mibali na bango mpe ministère ebeba yango ye azalaki kolela mingi ai ngai mwilu basi ya bantoma bakotaka lola te yango ekosukelanga boni yango amipesaki discipline et surtout atondisamaki na nguya ya molimo mosantu azalaki fidèle na mobali na ye papa Simon Kimbangu e abatelaki lingomba abatelaki bana trahison ezalaki te asupportaki pasi bapekisi bato nyonso ya mboka moto moko akabela te eloko akolia te papa Diangenda pesa biso témoignage awa bana papa Diangenda mwana moke papa Dialonga na mwana moke bazotongela mama na bango ndako po ndako baza kozala mai ezokota soki mbulu ndire bato baza libanda bana mike bake kokata banzete bazokopike batima lebulu bacha nzete boy tango bake koto oyo koto ekoi oyo koto soki basali boy ekoi bana bazolela mama mwelo azolela etata moko asinya makambo nini ngambo nini mwelo mema na mboko yo pwete asubir pasi ya boy alobi ata bakokanga bakanga atonga ndako e bato mboka bafunda ye bakanga ye e papa Diangena yako pesa biso ke un jour azalaki pe moto ya mbongo soki commerçant bayibaki biloko na ye moto wana yibaki akei kote akomi azokanisa ke azokende nzoka nde azozonga esika ayebilaki biloko nzoka nde papa moto asalaki mpona kosunga na lisungi oyo asungaki mama mwelo nzambe mpe abateli afuti ye kino moyibi wana ye lisusu azokanisaki azokende soki wapi nzoka nde azozonga na butiki to na magasin ya moto oyo ayibaki mbala moko bakangi mpe barekipere biloko nyonso wana donc bolamo nyonso tosalaka nzambe afutaka yango d'une manière ou d'une autre e mama mwelo moto akosunga ye kopesa meme eloko akolia aza te papa Diangenda alobango na mikro na miso ya bato pona esengo te me pona koyeba esika bawuti pasi bamoni pona lingombo oyo alobi ngai Diangenda kuntima naza kokende kolokota mikwa ya makayabo na full na sokoli yango na tumbi na le donc pona pasi po moto asunga bango te me mama mwelo abateli bana wana eleve bango na éducation ya bonzambe bazalaki bakuluna te au contraire abateli bango atei bango ndenge tata Kimbangu atikaki programme pona bana na ye kino tango bakolaki ndenge tolandi na fete na biso mama mwelo apesi bakarte asali remise reprise na papa Diangenda donc ezala bangombo komatisa mama mwelo kobetaka ye bangondo na bibon ezotoboka ezala nzala ezala eloko akolata eza te mama mwelo kondime kitaki te au contraire eyaki lisusu makasi alobi ata bobeti nga bonyokoli nzoto me bokosimba molimo na nga te kino abatelaki bomengo oyo tata Kimbangu atikelaki ye yango tozosepela lelo toza na lingomba donc yango nde mama mwelo alonga par rapport na ndenga za kolobete basi antoma bakotaka likolo te yanga mwelo kosukela nga ndenge nini donc pour dire que décision kokota na lola to kokota na lifelo ezali décision ya biso moko individu ye moko mama mwelo kola zaki na posa ya lola akota yango amepesaki discipline abatelaki bolingo mibeko misala abateli lingomba abateli bana ndenge banzembo ezobima ya ndenge na ndenge en faveur ya mama mwelo pona bolamo oyo asalaki symbole ya persévérance ya endurance ya foi ya obéissance pe surtout ya fidélité mama bibi pe ndenge révérend lebe alobi ndenge yo papa olobi ke
lelo mokolo ye longa na ye po asupportaki bapasi encadraki papa Diangenda accompagnaki ye na ministère na ye kino na suka kondima ekitaki te malgré bepreuve kofingama kocholama aboyaki mobali na ye te ayokaki soni te abangaki eloko te po ayebaki ete eloko ya motuya ya molimo ezali na mobali na ye e accompagnaki koteka mwa mikate nene mwa bafere na ye pona koaccompagner ministère ya papa Diangenda pe pona kobatela pe kobokola bana na bandimi ebele oyo bango baza kosupporte po baza kobokolaka bana oyo bango babotaki te na bana mosusu bakolisi bango badoptaki bango bakomaki lokola bana na bango kofutela bango minerval ebele lelo bakoma bato minene donc mama accompagnaki papa Diangenda ndenge mama Mwilu accompagnaki papa Simon Kimbangu yango ntina papa Diangenda alobaki na 1986 na Matei apesaki na ba jeune alobi ba jeune garçon bolanda exemple na ngai papa Diangenda ba jeune fille bolanda exemple ya mama Mvete Bibi mwasi na ye pour dire kazalaki exemple ya malamu pona biso pe pona jeunesse plutôt to pona ba mama en général na kansi papa d'exemple ba témoignage eza ebele mais moketo ko koloba yango wana. Merci, Baba, Pasteur. Bozonga na bino boko de fanda na bino. Merci. Koloba était Mama Bibi, Maman Mvete. Molonga ni ya papa Mfumalongo, papa Diangenda Kuntima. Le lundi le 16 avril l'an 2026. Dega atika kabiso na 1998. Esi alonga na ye pe alongi na ye yango na mokolo na lelo toza kosepela yango na lutomo ya papa Mfumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani ete ndenge papa de la ville alobeli yango après remise de coupe biso nyonso tokoti na mausolée totia ba fleur ekokani pe na ndenge ezalaka ntango nyonso ke mouvement nyonso soki tosilisi bantintsali na biso makambo nyonso tosilisaka na remise de coupe nsima ya remise de coupe tokotiaka nde ba fleur na ba mausolée yango pe ekokani na mokolo na lelo biso banganga nzambe oyo Matei bazali kopesa biso po elendisa biso epesa biso makasi pe soki tokosalelaka te na ndenge bakotindaka biso na kati na mibeko tozwa pe mayele biso pe tosalela ndenge wana po ete tokoka kolonga makasi na biso kaka na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana pe tata molimo santo amen. Et